Aussi que les stages. Est-ce que les stages existent? Oui. Parce que il commet la maille. Ok. Oh là là, au moins la esprit et l'ongwana nzoto. Ok. Et comme il y a des bosses comme il y a un lali, on a nazali souti. Donc na yo bimana mokili moko boye. Na yo mona na musika mokili moko no na mona mokili ya bongo. Na otokenda ngo lisuka ati. OK, otokenda ngo no kende nzela moko, nzela na propre makasi. Eza kaka soin. On peut pas y subir la base. Et ça nzela na propre na mona ba ange bele ba otikela nzela. OK. Ba otikela nzela na okende mais okoma e ba ange na ba ange. Là c'est qui okoma batikeli nzela mais ba ange bazaki ka ebele on a tika ki mususu open na ki okuta pe mususu et place na fuka maki ilamba na nyonso na komena kobia pembe makasi. Maman Jocelyne, tant on va même on a victoire, on va serguer, on va même on a hôtel parce qu'on va aller beaucoup et souvent et beaucoup. On y bangado, on va même on a ni message ni tant on a makamwana. Ba pesa ki o message ni po oya o pesa pe bonzi. Na ebisa kingai, bala kisinga. To ba ko talisa yo nini. To ba ko sanga yo nini par rapport à ma vision. Ma vie oyo na ba ko meni. OK. Maintenant ce qu'on a komi mosali. Na sasu na temps ya ozonga na vie wana te kolo ebisanga lobi soki ko boma yo ko nando matambo tote mais so na langwe masanga fona matambo to na lo baka oyo yeye OK ko la talisinga ba vie wana no so tali baka ko boma yo ti ko na yeba ka ozala mosali na bai OK ya mona tika ka yo na ba vie wana osisa ba vie no mena okomi na maboko na ngai ba vie wana ya kala baba ba le passer na yo ba passer na yo ezonga lisusu te na vie oyo komi na ngo. Donc pour la dénama matou. OK. Bon de la nobisenya. Banda lelo muto fongwela nga sous connexion zati. Ni papa ni na asambela nga ki boye esala binga moko na yebo so na yo na ko fongwela connexion na ngai. Na za dispo nyonso oyo ko sana kusana ngai na sawana. Adina mona ke onje loko mo ikoti sous kati na ngai. Parla langue na ko parla langue. Tout ça na séminaire journal où Nzambe utilizama vraiment makasi. OK. Nzambe utilizaka ngai et après na komomona na komopesa ba message na omona boso na monika yo sa ndesengo posa kana samina na mona kaka posa kana za la présence ya Nzambe Apengwi na royana Ézéchiel chapitre 3 verset 20 na royana Isaïe si injuste c'est détour de sa justice. Éternel Dieu le grand Dieu devant et il pourra. Ce qui est la émission de Gazo Malantina. Ce qui est la émission de Namokuno Makilaba. Ce qui est la capelle, la zipi, la session de Zamba. Si les gens qui ont un peu de ça, on a fait. Mais t'as rappelé, mais tu m'as fait. T'as rappelé ça, soumi. Il y a quoi à permettre entre les mariés, les gens à Madame Bon. Ah, c'est tout à fait normal. C'est un acte d'abomination. Aïe, bien. Ça dans le chapitre 1er parce qu'il y a un commerce traité mais à ça il y a tout ça là avant de battre sa mère il fait ça le lot dans un négation. Bote mingi balandia évangéliste ilonga télévision bisika boza ina tombe bino vraiment mokolo ela mokoto kwa ela bisika pour faire des canaux na bino et pour la magazine na bino la réalité d'une femme ouais comme maman kana mwana mboka Clarisse Wetter kata monoso que le devoir nous appelle, l'actualité nous oblige à être là devant vos postes de télévision pour vous annoncer ce qui se passe réellement na bomoi na bato. Biso na kati na elonga tolobaka. Yesu Christo moto na liboso, Yesu Christo moto na yambo. Abonnez-vous si massivement. Aimez la vidéo, like, vous ne serez pas déçus. Voilà, je suis passée sur le plateau, je suis avec la sœur
Jocelyne Nzenze. On a les cas qui n'a qu'au dernièrement. Je pense que Rolanda qui prend en partie. Comment la sœur Abané pour vivre certaines réalités tant que femme. Il y a eu tellement de difficultés. Abané pour Bakanga et même Noki. Rolanda qui nazo sala moi synthèse moké juste une minute. Bakanga qui est Noki via Masanga pour lui ce qui amène Masanga et Sengeli Kaka Akelina Mobali. C'est-à-dire c'était une réalité où la sœur Abandaki Kobi Kanango. Ayami Yesu Christ comme Seigneur et Sauveur. Suko Abandi Kokota na kati ya vérité ya vinaye. Tosuka kina la sœur d'Isika Oyo Ayami Yesu Christ comme Seigneur et Sauveur. Akutana kina Yesu Christ Masia lo le ngeni. Voilà, merci beaucoup. Nous allons là à Pambola Binona Lingaka Koloba Mingi rechercher la paix et la sanctification sans laquelle personne ne verra l'éternel. Tobika la vie sanctification c'est kimia. D'abord moi na mabota na biso ekosa la biso malamu. Voilà, shalom maman Jocelyne. Shalom maman Clarisse. Boni, bien maman Nanaï. Comment on a les sauces? On a une zamba sel. Boni famille, église, bon Zambé na yo boni siko. Zamba zobaki. Ok. Voilà, merci beaucoup. Avant vraiment Tokotana Kata Mozindo na biso pour continuer le témoignage na biso. Ici Kawapi, la sœur Ayamé qui est sous comme Seigneur et Sauveur. Maman Kamba biso na prière. Éternel et tout-puissant, Yahweh na question, merci na sur le Créateur. Merci ndongo sangisinga lisusu na ndeko na wana mokolo na lelo nzambe tika ete nyonso tokoloba epesa yo lokumu Seigneur monoko na biso maloba ya yo nzambe zala na biso du début jusqu'à la fin dans le nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Amen. Pour la raison à moi, Mouké, na bandeko, oyo, bazwa qui peut-être côté la première partie na bisoté, la sœur Jocelyne. Ameka quand on peut savoir un témoignage de Mouké, na makambo abika qui étant que moi. Cette mission la réalité d'une femme, c'est-à-dire il y a certaines réalités au moi si à côté na moi bolégué na etazo pour la type comme maman type parce que toi aussi auto pika justement en réalité mais il y a une vérité et bon maman mais vérité à solo et à rakati na Yesu Christ Masia, c'est-à-dire la sœur Jocelyne a pesa qui moi témoignage na et bozo maka na carte évangéliste non à télévision au moins la première partie à la sœur Jocelyne. Sœur Jocelyne olobaki ozwa qui décision dimanche non autant Mosakoli kola lataki Mosakoli Thomas Ange a bandi ko beta yo logo binzo to ko soit que ça qui ndenge ni poto suka ki wana poto kota penza lo lengo za ki décision ya koyamba Yesu neka filt na ndo ka kunzo to makasi te obide na ko fana ndako atakanga na basu na mikolo na ko fana ndako te so na fena ndako zo ka no le ki satan na ki na ngana église na ko loka maluba na nzambe na ndo kumitumbisa mangabi so papa zolo balanga yo osale la nzambe yo oza mosali na nazoba yo kolonga lobela nga bidonga lobela ngai te nkwa kolobela ngai onga pe no osale la tout à fait na yaka na dola la kutu na kilt nzoto zaka makasi te na monika nzambala ti Mosakoli Ange andi koloba Jocelyne leweza mukolo na yo ngonga na yo ekoki azoloba ko azobeta nga pesi na fana dinga bien on bato bazomona te po baya kokanga mama Ange nzamba ngo abetaka nde boye na maladi na nga na okoka te message bimi koto na tie mutu na sena leli obi nzambe elo na nde kozela yango toka yo moko lobi na ngaki ngonga na nge koki na sa prête ya osalela voilà après aux décisions il y a un petit programme en Ngomba na décision nga lobi na yo ki ba pesi communiquer na église ba bi photo ki Ngomba ok ma pena ki na ki papa na bino tika ngati ok ma pena ki na bino yango okotokomi na Ngomba au prier au lobby à un moment donné un témoignage na yo que papa benga qui doit faire le service donc aux ande place wala dans service et bandaki na nini na yeba tant évangéliste bandaki ko bonela oyoka ki komona ki na yoka ki na za sumba c'est comme si esprit na ngeto doublé d'accord
na tamboli ba place esprit na ngai tambola ba place ebele le papa aussi na nga prière non mo na se retrouver na komi na victoire. OK. Na victoire wana non mo na batu mukie ba cercle ebele. OK. Na yo zonga lisusu place na ndoko ko sala kobo na ngai kaka na hotel o nga na bande ko kende. Donc wa ndo ko sala na réception wana non mo na signe 666. OK. Alors on a ba chambre na ndo mo na batu te mais non mo na bangando. Voilà likolo mbetu OK. Non mo na ndesa ka mo sina mobali non mo na te mais non mo na bangando. Na yo ke na samai. Ba yo la tsanga vina ngai ndina ndeko sana mo ba sirene ka ba manzaka ko ngai zaki na zanga na ngambo ngolia mais ya silite ya manzaka te. So na longoli na 12h fo na 13h na ki bazongi selinga nyos na chaza manzaka na silo ram to changer lamba. OK. Na yo mona na komi na samai na moni ba sirene ba kupeka ndinga na ndeko lata ba manzaka no na mona makambo ebele na ndoko kati na oka somo. OK. Elle a eu la mouka, si papa non mon abonné, non mon abonné. Après na komo za na ba ange na nga ya mikie kana minute ba ndo se sanga ba je akimi sanga bo ba me banga ngasko na so ba ngo ba no mikie bo ba je ni ba o sali sanga ba ange e mo ba nemi nga bo e mo ba sali suko e komo pesa ngesengo. OK. O mo pesa ngesengo komo pesa ngesengo la na yo la mukana si papa tala na mo na bo na mo na bo na mo na papa bino papa na yo sa mo sa ko le sela nza mo chaka te ma bi papa na chaka te parce que na l'église nyo songa na tambola batikala lo balanga te kinga na osali la nzambe. OK. Maman Jocelyne, tant au monde, bah même on a victoire, au monde va cercle, bah même on a hôtel parce que bah les coco y a souvent écho. Au monde y bangalo, bah même on a ni message ni tant au monde a makambwana. Bah pesa qui au message ni pour oya au pesa peuple dit. Bah pesa qui ngai, bah la qui singa. Donc bah les côtés ça yo ni. Donc bah les côtés ça yo ni par rapport à ma vision. Ma vie oyo na bande ko meni. OK. Maintenant si ko lokana na komi mosali naza suna ta ya ozonga na vie wana te kolo ebisanga lobi soki ko boma yo ko na ndo mata moto te mais sona langwe masanga fona mata moto na olbaka oyo yeye ko la talisinga ba vie wana no sabi na linga ko boma yo te ko na yebaka ozala mosali na ngai yango na tika ka yo na ba vie wana osisa ba vie no mena okomi na maboko na ngai ba vie wana ya kala baba ba le passé na yo ba passé na yo ezonga lisusu te la vie oyo komi na ngo. Donc pour la benda mato. OK. À part ça, au bandi kobi kabongo, okomaki ami ya Saint-Esprit, comment expliquer biso komona kosakola comme mosako. Photo e bosakola kinini, kola wale kolomelo nini, atalisio nini, pour la église, pour la vie na yo, pour la famille na yo, pour la donc pour la situation nyonso tout. Tosisi retraite, lozonga na yo lobana obi mingi na ndeko kwa sona meli masanga fona kwa na mbali na kangi ba porte wana nyonso. OK. Na ebisa sœur Dina, prophétesse Dina na ebisinga obi kolo asalanga ngolu. Etikali ka alliance o ezaki ngai fona sa na Nzambe. Na otikala lisuku coucher na mobali te soki na na bali te. Soki na coucher na mobali avant mariage, c'est que likabo o atie kati na nga anongo nango. Ali kolo yaki kolata prophétesse Dina ayo lobabi na nga Jocelyne maloba na yo esepeli singai. Oyo lobami na se lobami pe likolo. Nga plus na fanda ki na wabi alliance on a salité. On a lobby déjà, on a lobby na se lobami likolo c'est que ça déjà alliance. C'est qui kozonga na ye na église et ça qui samedi groupe intercession ba ndeko ko bondela ba bengi ngapi na ye ngapi na ye wana to bondela ensemble message yo ko bimaki na kota na groupe intercession. OK. Leur message yo bima wana kolo aibisi biso to sala 3 jours à sec. Olia te ko sokola te ko na mai te na bana ko yoka ka sec. Mais na yeba ki te za vandeli ni. Bana wa ko na bana ko sambela. Na ndo gêné de 6h à 18h. Moi je connais ça papa ngando ça ba sec mongo ya ba 5 jours. Nzoka sec on ngala ko kanisa ya ba 6h 18h ya ngwana ngalo kanisa ngonde a sec. Mais openda ko la bi ko lia te ko sokola te ko na mai te. Aibisinga bi Jocelyne kolo aibisinga lo bi Jocelyne na cotisio na musala na ngai yo ni langa na ngai nga na ndako na mais
balozanga na lipa ozanga na ya kolia na ya kolata kombo na ngai etatolama naza nzambe natikaka baoyo ya ngai te elikia na oyo na ngai nafandaki kana obi polo nosali nalanda kaka oyo ozoloba tobandaki bapriere efomaki soki balingi nangi napesa message il faut babondelela ngai so babondeli bapesa prophétiser je me suis nafandi siko nolobaka nga mo naza komiloba nga bikoma maloba emataka nga bona loba yango nga mo naza komilobela aubieni ekomi so nangi napesa message na okanga ngo kolo ayekolata mama Rachidi mosakoli Rachidi awe Jocelyne munoko wana na tie okoloba yo oza intercesseur wa mosali nanga piton koolekaka jamais na nzoto na yo mpo opesa message ya lokuta soki nalobi loba mbala moko soki nalati yo eza kokangaka monoko na yo te eza ngai kolo eloko wanisaki ngai mwa esengo na mwa kobanga na bande komituna soki eza ndeni na yo oyoka réponse wana kolo apesaki nga esalaki ngai bien et après na sisi na nga na fanzi kaka mosakoli ange ayebisinga wana oleloko osala te kota na wana bureau okie kobondela na koti na bureau nakie kobondela na wabi seigneur banda lelo moto afungwelanga su connexion aza te ni papa ni nani asambelanga te boye esalami nga moko na ye liboso na yo naye kofungwela connexion na ngai naza dispo nyonso oyo okosala na posa na ngai naza wana namona ete onzela eloko mo ekoti su kati na ngai nakomi koparle alangue naomi koparle alangue epuis tozalaka na séminaire journée yango nzambe etilizanga vraiment makasi nzambe etilizaka ngai e après nakomomona nakomopesa bamessage naomona boso namoni kaka eyosala nde esengo mposaka nasambelaka namonaka kaka mposaka nazala na présence ya nzambe ekomosama so namoni bo nakipa patala namoni bo namoni bo eyokoma ta moko naopesa so message te mikolo ameninga na vision naofanda naza komituna na bikolo biso nyonso basakoli awa topesaka message tosakolaka omaka bango mutu aopesa message nga naopesa te kola lobi naza nzambe namemaka mutu na lolenge moko te naa na bandenge ebele oyo nga namemelaka bango awa oopesa message te omona tozomona te nga lobi naomona kutu makasi abibwi eza ndenge nanga oyo nga namemelaka bango siko ndenge okomi komona lelo ozosakola. Des fois, nous avons utilisé la vision, des fois, nous avons utilisé la prophétie, ou ça ma prophétie. Bateau, on est dans le tant on ça mon message, on va recevoir avec amour, les autres qui sont deux autres qui sont maman, oui, vous savez, nous avons facilité. On est dans le nzambe ya liboso na bandeko na nga na baondima te kinga na osalela nzambe parce que bayebi ba vie o nga nazalaki nango kaka bango mutu babandeki koloba ke Jos yo faut yeba nzambe yo faut salela nzambe na ote koloba na oke tobota masene naza quatrième na biso nyonso moto asala ba vie ya lolenge lokanga azalaki te ebande siko kosala bango pasi na soni bakofana bato bamoninga kupe moko ya mokuse bamoninga bebanda osala te Jos yo faut salela nzambe yo faut yeba nzambe nana komona mokabo nakomi kosalela nzambe monseya na nga ayepa évangéliste ayebisi alobi papa loba na Jos alimine modele azokende na bagene biso nyonso tobande okende bongo yayeleki na papa ayebisi nga na seki na wabi papa na makasi na nga mona okokongene nzambe nde moto aosalaki amema nga na badimension oyo azomema ngai parce que priere nango ezalaka ere nyonso nayebisaka nzambe na wabi bomanga posa mokili bomanga posa nyonso ere nyonso nazalaka na posa na yo so na fandi na soif na yo emataka ngai ya kobondela ekoma osala nga na kofanda 1 heure 2 heures du temps te saki nazala na présence ya nzambe donc so na fandi etina kaka bondela même bandeko na ngai babandeki kondima te so napesi message bobaomona ngo kaka opesa moto mosusu message andimi ere akoma kote mosusu message wana apesaki ngai nazalaki conditionné ya bowanika lelo ye mwa kaka naokolonga sala adeni message naoseka kaka naoseka mutu mosusu opesa ye message andimi yango mpena te mosakoli opesaki nga botala esalami bosami nga na nde koyebisa bango kaka nga nalobi soki moto apesi nzambe apesi message moko bapesa yo mosusu esalamaka après une année après 10 ans après nini yo moko soki omoni clair te kota yo moko mabonde oloba nzambe olakisi nga olobi na nzela ya mosali na yo eloko
nini etindi na sabu e ana bilo mosusu mpe activité moko esengaka yo na nzambe ekosenga te ke po nzambe alobela mama weti fo alobaka apa na nga akopesa message moko ke je suis loba na weti boye yo moko okota priant nzambe alobi nalingaki koloba na nzela ya mosala na nga te nalingaki nasolola nga na yo biso mibale face à face. Maman Jocelyne, voilà, tous ceux qui ont un témoignage na biso, aussi que des stars. na kendaka. Ok, d'accord. On a une star. Est-ce que les stars wana exista? Parce que à la carte on a ministre les stars et stars. Batu bamsu bazo ndimate. Est-ce que stars exista ka? Est-ce que ezalaka? Parce que quand on était avec le prophète Glody, donc il y a des stars à Outa, Kama, Zolela. Est-ce que c'est réel que les stars existent? Oui, parce que c'est comme il a. Ok. Oh là là, au moins la esprit et l'ongwana nzoto. Ok. Et comme il y a des bosses comme il y a la lali. Nazali souti donc na yo bima na mokili moko boye alors que nazaki na ba ange nazaki na deux anges te nazaki na ange moko to telemi na ye ala kisingai ba côté mususu place mususu yo telema na ye na yo mona na musika mokili moko no na mona mokili ya bongo. Oh ouais kitoko makasi nazo yebisa nga nozonga lisumu te ifo nazalaka abinanga te mimanga kuna olingo mimanga kuna te kwani abike tano oyo okoma kuna na ekoki te naso itano oyo ekoki okoma kuna nga nozonga lisumu abinanga ozonga non mama na nga Clarisse weti non namona mokili ya bongo te esaki nga bien makasi donc bamemaki oka po bavisite bavisite ngai kaka bamemenga ka po bavisite ngai et après maleme na otokenda ngo lisusu kalati. Ok. Otokenda ngo na okende nzela moko nzela na propre makasi ezalaka soin po epai yesu mbili ezalaka te nzela na propre na mona ba ange ebele baotikela nga nzela. Ok. Baotikela nga nzela na okende me na okoma te ba ange na ba ange. Place nayaki kokoma batikeli nga nzela me ba ange bazalaki ka ebele oyo natikaki mosusu oyo mpe naki kokuta naki okuta mpe mosusu e place nafukamaki bilamba na nga nyonso nakomi na robe ya pembe makasi. Nakomi na robe ya pembe place nafukamaki ezalaki lokola boule moko na banda okokota yango te parce que lumière ezalaki ya makasi lumière vraiment ya makasi ya bangunzami nafukami na yo mona ba ange mosusu bafandi mais na ndeko kokomona mokili na ngai te parce que ezalaki na lumière moko ya makasi. Na yo mona na yo pesa ngai kopo moko meli na meli na yo mona na tele kotelema na nga nakomi na loboko moko eza pembe makasi nga na kati ya loboko wana na yo mona kwa ndeke likolo na nga moko awa mosusu likolo. Ba ange basepeli bazobeta maboko bana na ndoki na États-Unis on a kile États-Unis donc ça qui nga vraiment esengo makasi na yo mona siko niveau nzamba zo mbema nga epi ndenge azokende. Kolo asala kisi yo mission na yo asa expliquer une mission, expliquer une mission. Ok. Mission na mes amis. Il y a du bosso dans le local benda kinga matoi. Na ngai lolendo ti. Benda kinga matoi makasi surtout na likamba lolendo. Abi lolendo ti. Ona lobi loba, ona lobi ko loba te, lolendo te, okoso ya mbongo te, bobumu ti. Kolo obi na ngai mission okola pesa kinga lobi na ngai nzela to okini na eza mona. alobi na ngai natambola kaka na kobanga ye mpe na kotosa ye oyo ya osala na ngai mpe aokontinue kosala na ngai ezala na bato mosusu baoloba na sindikisi eza kisi te eza bongaka na ye nzambe. C'est-à-dire mission na yo ezali na nzela na yo nde bato bakozwa lobiko baoyo baza na bamaladi baobika baoyo baza na baproblème baozwa solution mission na ngai yango. Voilà, merci beaucoup maman Jocelyne. Voilà, les gens les langues polo asa il a moto ya li les oloba il fait grâce à ce qu'il veut ça ngolo na moto ya kali ko sala ngolo. C'est-à-dire que yom to za na moi ba doute que Jésus Christ a existé raté Jésus Christ a raté fuka mangala rata chambre no bonne la loba Yesu ngayo na lié.
se manifester. On s'est manifesté, voilà. Maman Jocelyne, oui, ami, est-ce que le Seigneur est sauvé? Na kati ya musa na osala kaloko l'artiste comédien pa ya président et celui. Obi kaviwa na ndini. Baeba kio mutalo yenge, mutaba mini, mutaba sil, mutaba manzaka, ya bakabelo, mais okobi na ba maputa, okobi na ba robe. Est-ce que tu as accepté les dépriments si facilement? Maman Clarisse, elle vous a qui n'a eu le gouvernement dans le temps comme nous banano. Non, il a dit qu'on y a son banamo. On a dit qu'on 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 a joué de décision dans le coup on a yambi au camp au conseil mobile qui s'y n'a pas. Alliance on a la salle na yo. Et ça va alliance mon côté qui na na tika mambo mibali na sala na tika nyonso na basi na masanga na mibali. Donc il est déjà 5 à 6 mois na yebi bois masanga te na yebi mobalité. Mais les bosses qui sont qui n'a mérite. Il faut na kola na mobile chaque jour. Non, on va normal. Ce qu'on soit na fandi non raisonner. Basala na mobile ndeni. Et yate. On dit non na bibana mobile. Ce sont na raisonner comme masanga za randeni no senti mine na ngai. Na musala biso kuna na kenda kana ngai. Na kenda ka mais kuna ba komo bela na manester. Kama na nora. Zamba bambole sikaza ina buda. Bango so mekita na manester ko mekati. Akoma mosakoli. Akoma mosakoli. Na mosakoli na lingite, na mosakoli. Donc mais quand même il y a des gens au bord défendre yo ba oui témoignage yo na on mema déjà ba non mema ba samba parce que déjà to sangana na bango ba nora non mema bango parce que kola loba ki lobi kona bango eza na nzela na non mema entourage na ngai nyonso ba oya ba déranger oté ba protéger pour am se za la o se dépouiller ba comme finga yo hein ba zoloba oh yamo nzuluki chef na nga Micho ya Michel ya pese ba ngote sikala chef na nga benga mpanzi na kenda tournage abenga Jocelyne ya kanari petit ngai usa bana mibale olingi suko kota poane nga mona na faninga nzero na zozwa ya Marie to ya nani ya moyo mo centre na bingana sana zimba oza zimi tando nzuluki ubebi boende ni nga na bise papa oh bana ko mona ni za ranzi za ndenge za ngante original ngande yeyo Jocelyne original yeyo oh bana ko mona na za ngante bila ko defa bakabelo na defa basi na defa manzaka so ici na boaki bassin na mona kutata munkite na ebise original ngande yeyo yo lingika na sala ndenge yo lebaka na pa mo atali Tina mai atato sala balonge melo kone ko sambele zate ko yeba kanzambe ko sambela ka na sekakika o mona pela ka fandi na tournage ko mama Clarisse diable za mystique bango tout bazo mela masanga wana ba o wana kamala ngai ya euro zala kandi so ko meta na 15 euro wana ko mela e pesa biso non tala bango alora nda ko zika non na tambola saki na nga nyonso na tambola na bible na ngai na kitamba lisanga kate wazo yeba te kola obenga yo mani kola obenga bible soki bango ba osaba mamuna bango ngala bene no panji concentration na bible ba obi ba ya pembe na to partager ba obi ba na ba vi na bango na lo ba nga pe na saka ka lokali yo ba lembe kola obenga. Mais Kolo a interdit, on a noté pour ça la musala théâtre, pour se focaliser dans la musala ou bien le binayo mélangé ou bien je ne sais pas. Bon, pour nga moko, dans la communauté, parce que nettement, dans 21 jours à prière. D'accord. Pour la côte qui a 21 jours. Parce qu'on a oublié ma tête qui est une répétition, la kataba prière, c'est impossible. Donc on s'est enfermé pendant 21 jours. Mais on a un tournage. On a ça, on a handicapé. Ça non ils ont la façon qui ont déjà un rôle voilà ceux qui ont sali wendo BBC pièce wana mais le kanga ya zana na rôle était yango moni qui mais attends na qui na rôle maman makambo nzambe basala na ngoma sécurité mambo nzambe soka lobi soka lobi bébé bakisa ya yote ko longola pe ko ya président na ngai ko na pese ba mbote na otosa ye soka lobi bosala bon mo ki na biso pour la unité ko tosa vie chrétienne
dans l'environnement, dans le quartier, il y a Jocelyne, Jocelyne, Tabakabelo, Jocelyne, on a venu pas aux ovanda. On voter, on critiquer, on parce que c'est pas facile. Donc moi si tu as un pantalon, tu as Maman Clarisse, ce qui a lobby, au bon ou bien bon ton à tes aussi. Vraiment, ils sont à tenter à Chalito, il n'a pas eu comme mina, il n'a pas comme Amen. Na kocha kalito ite ke na yo ke loko mo o e tukanga elembisanga non na yo ka ningi nzambe mais na koya kana Bible te ke na te akabatu na sala ko batu ba mona ke na bongwani eloko ya sake na bongwani comportement na ngai ela teli na ngai elobeli na ngai efandeli na ngai nde batu ba koma ko témoigner ke o ya bongwani na o ya bongwani ki alors la tchaka vraiment lito ite pour na yoka batu mais batu misusu na pliki na nga moko to sakana kuna samola ya ebisanga c'est injuste yo penze nakini na seni ya binanga baninga babongo na malembe yo bomani baba angoso moyo abino mema ebisinga place mo abino mema okuna OK toke no o melasi na tuni wa ona ba mu nga baba rezalaka nga mona baba te nga mona ga betonga abino ebisi na place ko mema nga na mela mo moko pesanga tanga maloba nzambe la wale za kalisisi mais maman Jocelyne keba o mona ga boye zèle peut me m'embrouiller zèle ya rabongo epesi oposa epesi mais au moins à un moment donné ngani maman Clarisse na modèle on a confiance na nzambo nga na obongo amen tant nyonso na sambela kala lobaka mawa na ezala likolo na ngai na mitambusa te kasi yenda tambusa ngai mpona nga moko na bomoto na okoka te tant nyonso so na osambela lobaka kolo natalisa kingo na nga nsima te mpo natala lepasi natala oyo okende na ngai bana mibale mosala eza te omikangami ndeti lesikolobi 21 jours omikangami bana mibale bango nyonso baa na classe baotanga wi baotanga oliesa bango lolenge nini okolatisa bango lolenge nini okomema bango lolenge nini mama Jocelyne omemaka mwa nzambo atanga bana nayebi te bana mibale bana classe wana mobali olobi otiki oyambeli Yesu obandi ba 21 ti lobi toyoka 40 lobi un mois bana wana vi oyo bande komema bango est-ce que baosipo baocomprendre Yesu Maman Clarisse au toucher point moro et ça c'est mon makasi et ça fait sensible pour oui un kolo lobaka na nga lobi Jocelyne o le kanana na étape moko très difficile okosanga na ya kolia na ya kolata prière na ngai banda kosalaka kolo nga na sibino na nga mais zwelanga bana nga charge zwelanga bana nga charge message yaka makolo ebisinga bi Jocelyne mpona bana kobanga te nazweli o bana na nga en charge esala nge esengo Maman Clarisse bana nga bana banyongo ebele na classe baofuta te mais bakobenga na bana nyonso momona mpe ya mwana mosusu ko atikali kala nyonga $20 $30 babengani ye mais oyo ya ngai babengana na bango te bakolinga babengana message bango abombi bango na nsima porte maman Jocelyne kola okoloba mpe azwi bana no en charge mais omona mpe ekomi à un moment donné ocomprendre te ce que maloba yango ya nzambe yango mpenza yango na obika charge mpe omona mpe eya te olamuki na ntongo mpo boye mbongo osombela bana mapeza te mais kola lakaki oke nazwi bana charge kola lobi na circonstance nyonso tokumisa ye akopesa lelo lobi mpe akopesa te mais atikalika ya nzambe ochange te ozalaka ya nzambe kazi lilobi kote soki abi azwi bana na nga en charge abando opesaka mikolo nyonso eya na mokolo mosusu mpe opesa te mpo atala kondima na nga atala foi na ngai soki lelo balie te lobi balie te baokufa te bazalaka ya bana oyo eza motu ya moto aobatela bango mpe obomba bango eza kaka ye ke bayokoma lokola ser na nga fani bowanga ya basoki ya olie eza te azwi mai pe apamboli mai apesi bana bomela
maman Toto, Nzira Fanny, tu vas te dire, il y a solo là dans bon, c'était la réalité que Fanny en a vu Canabana. Depuis qu'on a le bal soit en charge, na mona loka na botate. Ok. Na mona rappela, déjà qui na Fanny boye, na moni morino te journée mobima na moni précise na za mal à l'aise, et l'obela ranga l'issue l'oko. Obenga boye, toliaki, obenga, place e wuta ezoya oye bate, o sutukaka o simbi. Ato simba ya mingi te o simba ya muke me ozo simba omona ki bana bazolia bana ba osala bo mikolo ozo leka aba benga ni bana na classe ba otanga te na fuka mina mikolo yo ba ko zui bana nga charge koma ba ko benga na bana nga alobi na ngai réponse ko la pesa nga alobi Jocelyn na sa ramona moto te pona kokosa lelo ko osala lobe sa te soki na bina tala ki na sa ki na le passé na ngai na ndo me mabana nga otangisa bango na vie ya mabe non lisa bango na vie ya mabe kola sa bango na vie ya mabe na yebi ki na ozwa na ozwa ezali na bato mosusu na saki na obima na o na obima na o me musu na opesa nzoto te me ngala na zwa ka mbongo eyanga lisu shida oba banda ekoloba tu na saki na mokili baso ba ne tombera jamais osu koto do o mema bana na vie o lisa bana mbongo ya kindumba ya mabe kindumba oui maintenant siko na komi na Christ na komi kosela nzambe na kozwa su vie na ngai le passé wana te na raisonna ke na senga boy na bondela aka nzambe osutuka boy majos na lelo te na tino le mois 2000 fois na tino yango esala ke bana ba et puis omona ki santé o bana bazalaka na ngo yango te bazana ngo siko. OK, voilà, merci beaucoup maman Jocelyne. J'espère qu'on a vraiment arrivé à la fin de cette émission. Mais la lingi au tala bato en face. Je regarde le téléspectateur bana nzambe oyo ba tala. Obongani lelo okomi Jocelyne. Maman Mosakoli na benga. Ndeto mesala ko benga na elongo. Thomas Mosakoli Jocelyne. Voilà. Regarde ce peuple de Dieu qui te regarde. Bandeko basi o baza peut-être dans ma situation lokola yo. Banana ko pe sa première conseil par rapport à ndeko basi o baza na vie oyo. Ba obika ya kindumba ya kodata ba pantalon toutes ces histoires regardez bango et puis no ya autour na yo deuxième côté ya soka. Merci maman Clarisse Yeti. Et le qu'on a beaucoup bande qu'on a au bazolanda siko nzamba tala libanda te atala rakati. OK. Boza na fi o nga na zaka na ngote so bo moni nga bien na sana tatouage na loboko na tatou na loboko na ngona lokolo e kolo lobaki na ngai na longo la tatouage na moni po ba di déjà na longo li déjà première séance etika li deuxième séance maman Clarisse na zaka na mokili na ebi ke na kende kotolo na ozwa na kende kotolo na ozwa na sala nyos mais na kolo soka lobi na oke okoleka na étape moko be komitumisa mate oleka eroya ce qui pose ça na konzimate okokweisama pe otalisi kingo na yo sima mpona zwata mbongo o na longolaki nasalaki nakendaki première séance nazoki yango na pasi kola obi nanga komitumisama te mpona mbongo na opesa mbongo zela mbongo mais tellement kolo alobaki nanga il faut elo bato mosusu bazoloba nanga kutu abi non oko oyambi kolo akoki kolimbisa nga abi akolimbisa kolo alobaka nanga alobi Jocelyn yana babiloko mosusu na olinga nasala na yo mais moyen nasala na yo eza te parce que monde de ténèbres ezoréclame basigne oyo eza na nzoto na yo batatouage oyo il faut olongola yango nde nakendaka première séance nalongoli yango nalali na oyoka kolo azoloba nanga abi Jocelyn kotoseleki mbeka oka namoni deja osali pana oyo olongoli na loboko na limbisi yo mais na nde kofanda ngai ezalaki na tonga nauti mpe kolongola tonga yango oyo nauti kolongola yango tonga yango nauti kolongola donc ofanda osakola na yo oyoka maloba na nzambe ofanda mpe oyoka kola ozikisa yo na ozika na loboko nazozika na ozika na lokolo parce que basini oyo nazalaki nango ezalaki ya ye te abi nanga il faut kolongola naye kolongola yango etikali naluka lisu mbongo parce que nalongolaka oyo etikali deuxième séance eloko na oyebisa bana na nzambe yaya so oza mwanelaka ozaka mwanelaka nga soki kokufa nde sina kufa kala
na ba poison pour vie na biso ya artiste ndenge ezalaka mingi poison sida na ba église na banda ko kende ba pasteur tout banda ko yebisanga ba di yo soko sali mobulu okufa na sida ba église tout banda lo balanga ka bongo nzamba ye ko sala ke na sida te na kufi na poison te na kufi na accident te a épargné ngala ba mambu musu parce que ayebaki ke na za musali na ye atala kite ke na sana ba tatouage atala kite lo lenge na banda ki kotambola parce que ayebaki ke na za mwana yelaka lokola atinda kinga mission non ka non na sala ki mission na te na kokai ko kufa te alors komitala teke nzambe asalinga koye asalinga batana na beti ba tatouage est-ce que nzamba ko yambanga est-ce que nzamba o memanga ba ko memanga nzamba atala ka kati atala libanda te nga mingi nzamba lobela nga sona osokula so na bandi ko soka kolo yebisanga la bijo Céline yo il faut na salela oka parce que otika nyoso mbala moko oyepa na nga mobimba otika te ke otika moko otika nyoso soit décision ya otika nyoso oyepa na nga il faut na salela yo mais na koyebisa bana nzambe yaya eloko eleki losambo eza te oleka na bavi moko oleka na vi moko très difficile yaya elikia nango na yesu moto apesaka eza ye moto apesaka azwaka eloko oyo ezangi ntina akomisi yango ntina ye moto azwaka moto atangi te apesi ye diplôme eza kaka ye nzambe soki otaleli ye oyokisa masoni te moko te aya pai na ye ayokisa masoni alobaka yango ere nyonso azalaka mwana moto te mpona kokosa oyo alakaka yango ya kokisaka. Merci beaucoup, maman Jocelyne, pour cette très belle exhortation. Tu peux exhorter pour la mission à Bassi. Tout ça, Bassi à Mini, parce qu'il faut vraiment dans une émission pour femme prépare-toi, malgré. Babila t'a compoté, mais femme prépare-toi, c'est-à-dire, essaye-moi si vraiment à se préparer. Femme prépare-toi, bientôt cette émission va donner Kanakatia et Longa Ministry. Voilà, Nakatia évangéliste et Longa Ministry, les mamans, et Longa Tobana pour les Kana pour montrer. Ba maman la biso lolenge nini lobi tokoki komika na environnement na pays na société et puis dans l'église. Maman Jocelyne lelo on dit Yesu comme Seigneur Yesu ozobika bo nzambe na ye malgré ba tragédie malgré ba difficulté malgré situation nyonso surtout ozo koleka na liboso na liboso oza maman lelo oloba nini na ba maman. Merci maman Clarisse Weti. Avant de verser mon collègue à son Colossiens 3:17. Ok. Voilà, Colossiens 3:17. Hein? Ok. Et quoi que vous faisiez en parole, en œuvre, nous sommes beaucoup sala. Na limbola nyoso obokoki kosala na maloba pe na misala faites tout au nom du Seigneur Jésus-Christ sala nyoso na kombo na Yesu Christ Masia en rendant par lui des actions de grâce kozongisa epai na ye l'action de grâce lokumu en Dieu le Père parole du Seigneur. Amen. Conseil na koyi kopesa na ba mama o baza ba mama lokola ngai o baza ba jeune sœur conseil na koki kopesa na biso bana na nzambe ba ikotambola na kobanga nzambe na ba oyo pe no ba yambi yesu lokola mokonzi pe mobikisi te tika ke etamboli na biso nyonso o biso to sala kopesa kaka kono amen efandeli na yo elobeli na yo na sika oyo ozali ezala na ndako ya libala ezala bisika nyonso oyo kozwa na musala wapi la kozoloba epesaka kolo lokumu amona teke elobeli oyo eza ya bapagano me amona ke elobeli oyo eza ya mosali na ngai conseil na kopesa ba mama pe bandeko na ngai nyonso ya basi ba oyo baboti ba oyo pe nanu baboti te ba oyo baza na ndako ya mabala ba oyo pe nanu babali te parce que moto apesaka libala ezaka ye mokonza te nakoki koloba oyo azoleka na ou bien aoleka na ba difficulté oyo nga nazalaki nango aotraverse na bamoment moko difficile na ba oyo pe baboti bango pe baobikaka oyo nga na bika yaya eloko na koloba elikia na nzambe soki nzambe te ndenga na sa oyo nga naza te totambola na kobanga nzambe yaya okoki kotika ba immeuble okufi lelo babi
c'est maman Clarisse oui tu vois na ba immeuble na etika qui mais soki omoni bokonzi na likolo te osali eloko moko te mais okoki mpe kotika eloko te na mokili mais so okufi oke kopema na kimia biso nyonso tozoluka lola na ote koloba yango kala mingi te yesu azoya tobongola mitema na efandeli na biso na elobeli na biso totambola na kobanga nzambe ngonga eyebani te mokolo mpe eyebani te mais kala mingi te yesu azoya. Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup. On arrive vraiment à la fin de cette mission. Par rapport à cette verset, lisez ça à la maison attentivement. Et ça vraiment verset en toutes choses. Parce que notre vie c'est une adoration. L'adoration c'est toute notre vie. Et Seigneur il faut adorer Nzambe à tout moment. Na maloba, na elobe, na ela eli, na biso et kozala na mouine. Voilà, abonnez-vous si massivement. Aimez la vidéo, like que vous ne serez pas déçus. Merci à toi Fabien Poi derrière la caméra. Merci à toi maman Ange. Il y a des témoignages à l'église. Ceux qui battent aussi la vie païenne, surtout les femmes. Or, c'était dépouillement intérieurement, extérieurement, c'est-à-dire il faut tout tâter la poteau qui s'attend à sonner. Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Voilà, merci beaucoup à toi. Un grand bonjour, un grand vraiment bonjour à l'évangéliste Elonga et toute sa famille. Voilà, merci beaucoup. Merci à l'équipe technique Mobima, sans oublier le pasteur Gilles qui mène. Un grand bonjour à toi là où tu es. Voilà, merci beaucoup. Assistance Nyon Sotouya Église et Longa Ministry. On arrive à la fin de cette émission. Maman Jocelyne, je pense qu'elle est à la dernière fois. Pour toi, on a gâté l'émission. Je crois que l'émission, tout ça, dernièrement, la femme prépare-toi. On a parmi d'inviter pour le débat, pour les femmes. Merci beaucoup qu'on attend au pessimiste. Et voilà, on arrive à la fin de cette émission. Que Dieu vous bénisse. Moi et vous, on se retrouve prochainement avec un nouveau numéro. Bye.